L'Agence congolaise de prestations et services SARL, la solution rapide pour toute activité des transactions immobilières en République démocratique du Congo. Vente, achat, gestion, estimation, mise en location des biens meubles et immeubles, contactez-nous au plus 243 85 27 79 630. Vous avez une parcelle à vendre, un terrain, une villa, une concession, un bureau et un appartement à vendre ou à louer, contactez-nous au plus 243 85 27 79 630. La CPS SARL est la première société et grand réseau spécialisé dans la vente. Oji mamacita, tu es tant de qui de moi de nous pour toi je t'ai redécimé ça. Vas-y mamacita, Oji mamacita, en plan ensemble je t'ai dit je t'aime à travers le Mininga. Oji mamacita, tu es tant de qui de moi de nous pour toi je t'ai redécimé ça. Oji mamacita, en plan ensemble je t'ai dit je t'aime à travers le Mininga. Quand je pense à toi je suis pas allé, je suis BG encore. Tu t'en fous de mes reproches et de mes erreurs qui sont moches. La bonne j'arrange mes souvenirs dans la rue, je deviens rail. Quand je suis dans le Mbote libota na ngai mbote na bino esengo mingi ya ko présenter bino lupango oyo eza terrain vide semi clôturé oyo tozokota oyo mais ndekaka toyokana ndenge nalobaka toujours que lupango erosomba eloko liboso totala remplacement donc lupango yango mais tobima nanu tozonga na balabala totala na makadam po tokota na lupango. Voilà donc awa tozara na lupango donc lupango eza loko la deuxième parcelle na makadam bomo na makadam yango wana place totambola oyo eza servitude ya lupango oyo toteka wana donc servitude eza entrée eza 3 mètres 50 sur 15 ou sur 10 comme ça et puis lupango oyo tozo somba wana oyo toteka wana e bandi donc lupango oyo eza donc deuxième position na makadam nde na lobaki makadam yango a to na commune ya Mongafula na quartier Kimberley City donc Kimberley City à 20 minutes ya Kitambo magasin à 5 minutes ya Saut des Moutons Mbinza pompage donc voilà moni liboso lupango yango yo donc lupango oyo to teka eza na sima ndako oyo ezotala biso oyo. Donc entrée yango bomoni makadam côté ba maison commerciale na sima ndako auto mona wana déplace lupango na biso ezali tozonga na lupango donc asko to koti na kati ya lupango donc lupango to beteli masolo yango yo eza 13 mètres sur 16 en termes de mètres carrés ezopesa biso 208 mètres carrés donc équivalent il y a 10 mètres sur 20 donc équivalent il y a 10 mètres sur 21 et équivalent il y a donc 208 mètres carrés donc yango wana isa lupango moko ya bien deuxième parcelle na makadam ba tiango $25,000 donc ils ont pris à $25,000 les emplacements ya bien pour na ba projet nyonso donc location on a la location type commercial résidence on a le romorobo ya bien pembeni ya makadam terrain ya osomba yango yo donc awana ato tambola ala boromona mona pe environnement ndenge ezali donc yango awa o eza hangar mutakengelaka afandaka wana donc terrain eza bien eza marécagé te bomoni à partir ya makadam tiko koma na lupango ndenge nzela ezali donc nzela eza bien pour na ba oba oza intéressé ndeka to salara toujours to bengani ba numéro eza na affiché na se ya ba TV na bino donc to bengani to koyamba bino to créer rendez-vous pour na ko tala yango et puis to koyeba ndenge nini ya kosolola parce que nde to lobaka ke soki to tie lupango na marché c'est que propriétaire aza vraiment na posa ya mbongo donc nde tozo tia yango boye c'est que propriétaire a commis vraiment prêt ya kozwa mbongo yango moni a tie na marché pour to teka yango donc voilà un peu explication ndenge ezaleli
Donc wana torotika la tota la vidéo biso torochara nzembo potolobi eza terrain donc bien clôturé 13 mètres sur 16 $25 000 donc moyen to lobalobe beleza te po bomoni macadam esika ezali moni entrée tolobi ke lupango eza deuxième parcelle na macadam lupango ezali na commune ya Mongafula na lobaki Mongafula eza ba commune oyo eza munene makasi et puis eza sende na ba quartier ya bien na ba oyo ya mabe donc awa to na quartier moko o na lobaka Kimberley City eza na érosion te eza na problème moko te mai ezali ya bien courant ezali ya bien omoni macadam donc le pompage tiko koma awa na makolo c'est 5 minutes sur na moto ba 3 minutes oza déjà mo bimba donc eza eloro moko boye ya rosomba parce que awa nyos oyo eza servitude na yo donc servitude oyo ba salaki morcellement donc wana to bima déjà poto kweya na macadam oyo nyos akozala intéressé numéro eza wana to bengani totala yango to solola donc bonne chance à tout le monde oyo akozala intéressé bye bye. Oji mamacita, tu es tant de qui de moi de nous pour toi je t'ai redescimé ça. Vas-y mamacita, Oji mamacita, en plan ensemble j't'ai dit je t'aime à travers le milinga. Oji mamacita, tu es tant de qui de moi de nous pour toi je t'ai redescimé ça. Oji mamacita, en plan ensemble j't'ai dit je t'aime à travers le milinga. Quand je pense à toi je suis pas allé, je suis BG encore. Tu t'en fous de mes reproches et de mes erreurs qui sont moches. La bonne j'arrange mes souvenirs dans la rage, je deviens rage. Quand je suis dans le bloc, bébé avec je pêche. Oji mamacita, tu es fan de qui de moi de nous pour toi je t'ai redescimé ça. Oji mamacita, en plan ensemble j't'ai dit je t'aime à travers le milinga. Oji mamacita, tu es fan de qui de moi de nous pour toi je t'ai redescimé ça. Oji mamacita, en plan ensemble j't'ai dit je t'aime à travers le milinga. Oji mamacita, en plan ensemble j't'ai dit je t'aime à travers les Mukonzi. On m'appelle BM, j'suis toujours dans le bas noir, j'ai besoin que des noirs, toujours en bien noir. Et te le vois ma manière, je fais pas des bad boys, j'suis de best for life. Je te dirai je t'aime à travers les milingas. Elle me demande une pause quand je prends ma dose. Ma casa est trop close, toujours énervé comme des verres. Oji mamacita, tu fais tes